Pareti nana boduka fundi bino balongoli bino na F victime. Mm, ye nde moto alongolaka bato. Parce que mobali naza secrétaire kuna bana moto. Mm. Et puis yesu alobi soki sule amatisaka ken ba, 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 ba avion ye amataka avion mpona fali mm. fali ye bafana nini ye bafana ye ketchup hey, basi mosusu bafanda na ndako aa na mobali nde maolota mobali ya moninga eh. hey. mawa eh? ye bafana kasi ye nde moto alongolaka bato ye nde moto abenganaka bato ye bafana ti ye nana ketchup tokoloba nini kasi omomama ndenge wana ngai akosa yango te namona yango ridicule ah, oyebi mama mosusu ntango osala yango il faut sentir ridicule na kati na yo ke soit disant babala yo soit disant ozala na mobali no me olotaka mobali ya moninga nkombo na yo na monoko na yo oza na nkombo mobali na yo te kaka mobali ya moninga ah, okomi mpo na nini ozobomba babienfait mobali na osalela yo mpo kaka mobali ya moninga mobali yango mpa otalo te waguna ye mpe te oa ndoto na ye te même ses délire les plus fou aotala yo te bamawelisa nga nayabaki abaki baengagea ye nga naozela papier na ye engagement alakisa yango ti lelo nga nde toyaka na différence yani nga nakenda poto ya papa na biso ye azoke poto ya kosenga hmm. ya mawa oyo nga tata abeli atikali natikali nga babali na nga kenda natanga nkombo afali te bakokanisa ti banda na banda otanga nkombo afali banda baloba yango na mwa soki d'octobre ti lelo natangaka nkombo afali na émission nyonso nasalaka namonaka moto akokanga te nabaki naozela noko noko moto akoloba na nga nalobaki meme na fiston koloke zapatero nga bi avec tout le respect que j'ai nga kuna namonaka ka sule na koloke namoni makambo oyo esali soni ebongaki na ye te Omoni mwasi biloba loba eleka te. Mwasi mitia na place na yo. Omoni nga ba voice oyo atindelaka nga na bomba. Eza arme na nga. Ah, naza nango na bomba mokolo na obwaka ba voice na nga na la bouche autorisée oyo ye atindelaka mwana mwasi wana noka osentir ndeni aodenigre ye ah. mpo na nini afia biloba na ye te so atanga classe place na afia amona ete kena oloba nayaki kaka na réserve na garda ye bande video na na les news ke babenga babengana ba oyo aloba babengana bambwa ozoloba babengani na baresponsable baboti bana baobokola bana yo oloba babengani bango lokola bambwa me mokili emona mabele eyebi likolo eyebi baguerre esalama awa koka te ayebi ayebi makambo nini ba voice nyonso atindela mpo na Koffi Olomide naza naza nango madame mm. kobangaka te ngai nde eza na yo soki nasala emission yoka soma mokolo oyo eya eyawa na opanza teke napanzi mpe mboka toke mpe parke tosami balakisa sule kauka keba akoka koaffronte sule azokoka koaffronte sule te poni ya mobali sule ya mobali akoka akoka sule te ayebi de quoi sule de quoi il est capable moto ya mbongo aleki yo na moto ya mbongo moto asimbaka euro keba na ye sule kauka amalanda ngulu te te na oloba omoni sikoyo omoni bakoma oridiculize nde fali omoni na niveau bakoma oridiculize fali Michael Okamba, eh, Okamba, eh. Michael Okamba, eh, Okamba, eh. Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info. Merci à vous, chers amis internet. Merci à vous. Merci à Peggy Bokele qui est là derrière la caméra aujourd'hui. Nazana Peggy Bokele. Merci à Merveille Mampouya, papa na Curtis Mampouya. Ya ela biso kota montage. Nayebi ke ezosala tellement mpasi, ezosala bien bien te bandeko na biso ba diaspora, bandeko na biso ba africain oyo bao séjour libanda na moment ya virus oyo ezokouvrie mokili. Toyebi te soki toza na fin du monde to toza na nini, mais toza de cœur na bino. Biso baafricain toza de cœur na biso nyonso, baafricain, banoir tout toza de cœur na bino. J'espère que Nzambe asala biso moins grâce na ngolu na biso. Maladi ya mopepe mosusu ezwaka biso te, biso tokoresiste kaka. Nga mpe lelo oyo na émission na nga, j'espère que nakoboka bino te mpe okomi kaka mikolo bakangi ba bawester oyo, bawester ekangi oyo nini, nakoboka te, mais nakoboka moto oyo kaka asalisaka asalisaka biso. Nakobokela nga Ange Mwaka na ngai. Bandeko, botikaka nabwakela nga Ange Mwaka na ngai. Ange, Ange, Ange Mwaka, nabwaki Ange Mwaka na ngai. Babon guérison na yo. Nzambe asasali Nzambe ala mwa ndenge yo bavirus wana ekosimba te, ekosimba te, mpo nasengaki da prière na Nzambe, mambo ekende tellement bien. Merci na Code Mondial ya Willy Mouche, notre vieux. Ye atikaka bapeti na ye te. Merci vieux, ndenge ofetelaki petit no anniversaire boye nde ezalaka, azala nango eza kaka. Merci beaucoup na Misi Nzau, dégâts matériel. Vieux ambri ekoti, bakangi bafrontière, mais vieux na minute oyo tozoloba aza na Air France. Lobi na poko, lelo na poko déjà azala na ndenge ya baparis, etoleka deja na ndenge ya bapali. Lelo na nga moko te, nana invité na nga Manike de John. J'espère que na ye nde tokodéveloppe, tokosolola makambo etali etali mboka, parce que mboka so etali, faut tolobela yango. Manike de John, bonjour. Bonjour. Boni? Ça va. Boni santé? Santé, ça va. Manike de John, obimisa elongi mo ya mawa. Te, naza na mwa naoka mwa hein? Mwa santé. Mwa fatigue, nao comprendre te. Je sais pas si j'ai mal dormi. Propos ya makambo ezoleka na mboka oyo, Yani? bandeko na biso ya coronavirus oyo ezosala bien te. Nayebi te so ekomeli oyo déjà. Épidémie eza na mokili, batuberculose eya, malaria esilaka te ti lelo, nao bazwela yango kisi te, tozwaka kaka calme. Ya monene nde malaria. Coronavirus ko bazwela yango kisi. Eza bachaine mo baoluka ndeni baodétruire monde, mpo mondele aoluka kaka ndeni aoboma mokili. Je crois aolinga abomaka bandeko na ye mindele oyo baboloba biso mpo tolobaka ke Te, aolinga aboma na biso, parce que babiso mpe tokóma kokende bisika bango bazala. Yango- babi ezosimba banoir te. Tozosambelaka babi ezosimba nde na bapays soleil te, bapays oyo climat neti Congo, climat na biso eza na moto makasi, ezosimba mingi na bapays oyo eza na climat ya malili, voilà. À part ça, santé ça vous dit bon ndenge nini? Santé eza nango bien, mosala ezoleka nango bien malgré baproblème, mais mosala ezoleka nango. Toujours na fimbo na fimbo. Eza kaka na Esala ndeni bino na Ken boyokana, ozalaka kaka toujours ametanaka yo, secret ezalaka nini? Secret eza te, eza kaka confiance. Et puis nazalaka na fimbu na fimbu parce que nga na Ken tozalaka bien. Même baproblème ya mike mike ezalaka, mais tozalaka bien. Comprendre nga facilement ke bato ebele, yango na préfère navanda na moto acomprendre nga facilement. Nde bokomi ebele, bozalaka ebele. Toutefois Ken azozelaka kaka bachroniqueur, bachroniqueuse. Mais Ken akozwa na ata 1000 chroniqueuse, moto akóma na dimension na nga ozala te. Ya solo? Eh? Nyonso wana baoya pamba? Baoya na Tembo aza kuna. Baoya na bango pamba, baoya na bango kaka pamba, baoya kolekisa lere. Moto akóma na dimension na nga ozala te. Bakendaki concert Accor Arena kuna, okai batuna ye bakombo wana ozotanga. Bakende. Ntango bakendaki concert, okai batuna bakombo bajournaliste oyo batalamaka na internet, batuna ye bango kuna te. Batuna ye kaka Manike, batuna ye journaliste moko te. Batuna ye kaka Manike, oyo ezala ya TV, oyo ezala ya internet, banda otuna kaka Manike aye te ndenge nini. Alors soki oye na yo kosala na internet, omona no mpasi ya pamba, parce que nga nde ya nde navanda boye, navanda na kiti na s'éternisa. Donc nafanda wana, mokolo olinga nde natiki, parce que ça fait 5 ans naogarde même place. Manike, bato bakendaki ebele. Batunaki kaka Manike, baoya ku pembeni, bajournaliste mosusu baotuni: "Mama, pardon hein, nde nini ko Manike aye te, mpo ya nini?" Na journaliste bayebi ye te, alekase inaperçu, apasse inaperçu. "Mama, pardon hein, nde nini ko Manike atikali, nde nini Manike aza te? Manike de John aye te." Na confirme succès na nga. Donc tozosala mosala ya lokumu, nyonso ekweya, lokumu emata. Donc nga nde naa na lokumu. Nde tozala na internet boye, ndeti basere bana oyo omonaka mpenaki abangisaka, ozala mutu te. Je te jure devant Dieu, mutu te. Mutu te. Soki totie parquet à part, totie mpena nini à part, tobi mpe atondo pupolana, mutu te bakokoka te. Bakoya 30, bakokoka te. Parce que baomene basale vie. Baomene bavie kaka ya bien te. Bavie oyo nga na mena na nga te. Même l'air nazala mwa moke na mena yango te. Lelo nakoma mwa mokolo na mena yango. Et puis na otikala mene yango pe te. Parce que na vie mutu na mutu azala na limite, mutu avivaka na ba principe. Bango ba sans principe. Manike de John, tosileve eloko moko ya bien awa, tomeka kosolola lelo mpena, tosolola makambo etali mosala oyo tosalaka vraiment, mpo parce que toyebi te so tokokende wapi, tozokoma. Manike de John, soki lelo yo ovandi nde ovandaka bota mosusu na telefone, ozotala baoyo à part na okoleka yo te, mais oyo basalaka mosala bien, monakaki oyo ozala mwa réputation ya bien, oyo asalaka mwa bien, oyo asalaka oza bana ndeti tokende tobanda na kota bafille mpena oyo asalaka mwa mosala bien, oyo kaka mwa bien, oyo mwa poli, oyo azala na kindumba te, oyo azala lesbienne te, oyo azala pédé te. Aza te, aza te. Bango nyonso baleli ya mibali bapédé, ya mibali ku bapédé. Tokozala neti ya konte Ken Piana, Mike Lokamba, nano nayoka na mama mibali te. Yo mpe nano nayoka na mama mibali te. Nabi te mpo ozala na mpo ate oza te, ate ozala na olobaki ozalaka pédé, okendanga nipa. Nga nayoka na mama mibali te. Ken Piana mpe, Ken kutu baotya na otya loboko ye kutu te. Le reste batikali bapédé, bapédé, balesbienne. Bon, eza vie na bango, je ne suis pas contre les Côté mibali. Na contre, na contre. Kota bana basi. Bana basi nyonso ba balesbienne, bango nyonso ba bango nyonso ba balesbienne, bango nyonso balesbienne, balala na bango na bango, bango nyonso balesbienne, balala na bango na bango. Yo mona motu oza na camarade, mozocentre ye mobali na bo. Sikoyo mobali yango ndenge akufi, nani aosukola moninga? Nani afandela moninga? Basala na baja bon. Mais mibali mpo boza wana, ba Frank Stemai, ba Vincent Toulouse, ba Jazz Kavulu. Bapédé wana ozotanga wana, pose baquestion mosusu. Bapédé esili. Balekechu. Bapédé. Bango nyonso bapédé. Bapédé ti ebongo yo pédé omonaki ete ndeni ase comportaka. Nga nde nafandi boye, so nayebi yo te, so nayebi yo te, na obeta lisolo na yo te. Bana basi na ndako. Oh, ebon so pédé azala na mwasi na ndako te. Bato oko babanda yango kutu ya koleka bana basi na ndako, bafanda, baobota bana. Bamosusu baosalela yango métier, bamosusu basalela yango na sentiment, bamosusu basalela yango na occulte. Eza na trois sortes. Basalela yango, moto mosusu asalela yango parce que asupportaki mobali na ye te, ye délire na ye azala mwasi. Moto mosusu asala yango na occulte, moto mosusu asala yango mpo azwaka mbongo. Voilà, wana ezali côté ya point totouchaki kaka po tocomprendre likambo nini oyo biso tosalaka, parce que Manike de John baza ye moko talobi ke na minute na mikili bazotunaka bato Manike aye te. Po tomona Ken mpe na video ya liboso asalaki, Manike bafani na yo baye oyambanga na aéroport. Alobi bafani na ye tabi, bafani na Manike baye koyambe na aéroport, ne Manike aye te mpona nini? Batuna ye motu te, batuna ye chroniqueuse moko te. Place natya, natya bango bi ya monene na minute. Chroniqueuse okoloba na nga te, natuna okana ko arena. Batunaki yo, alors lokola batunaki yo te, fanda na oni, oza na succès te. Donc so batalaka aire moko video na yo parce que ofingi Manike, mpo moto atalama na kuna na nini, il faut afinga Manike. Mikolo mpe komi so ofingi ngai, bavi na yo nyonso esili. Bafingi yo nao na bafanatique titititi, après base désabonné, chaîne ekufi. Donc mikolo ekomi bongo, bato baosala mosala babi de John vanda na yo. Sikoyo ngambo naza na ngai na bato na ngai ebele ndenge wana, et puis baza na banani, bamama toza na mois de la femme. Oui, nga botama na mars, biso oza ba chance. Ah, donc vraiment. Manike de John, lelo oyo affaire poto mikili elingani. Fally Ipupa, coup de chapeau, Fally Ipupa le rey mago, Fally Ipupa, un artiste aigle, alakisi biso mpe ake aza aigle ya solo. Na momo biso nyonso tomitungisamaki na momo oyo succès ezali so na musique te, komi eka bata théâtre bakekinga kati, bata théâtre bakekinga kati, ba théâtre bakekinga kati, bamoli bapesi. Fally mpe akendaki kinga kati. Te, napesi exemple na momo ezalaki succès bon, ezalaka bata théâtre bakinga kati. Ya bacréer base, batieli bango bapoison. Ekomaki kaka bongo pour Fally mpo balobi mamoko merci na kobeta merci. Fally mpo aremene ambiance oyo ezalaki su te na musique, ambiance oyo biso su tosatandaki même pas. Ya des troubles qui avait fait, esalamaki le 28 wana, batrouble biso kutu tobangi ti tomoni bavideo. Jour wana ezalaki motu nyonso, c'est la première fois. Tomeka koloba soki malamu eza, eza te faut toloba kaka mabe ya ba artistes soki baosala mabe. Soki mpe bolamu eza, faut koloba neti maestro Fabro akota ba Amérique kuna azobeta ba showcase en succès full. Père ba Jesse Ibrahim. Fally Ipupa de King, c'est la première fois awa na Congo biso tomonaka concert ezobeta na mikili bato nyonso na batelefone na bango bana bavideo baotala en direct esalamaki kaka na Bercy ya Fally Ipupa. Coup de chapeau à Fally Ipupa oyo azongisi ambiance na YouTube, ambiance na bareseaux sociaux, ambiance oyo ya kotalaka baconcert en direct oyo esalama te depuis ntango ya bakofi Olomide ya balwambo ya banani tu mamona esalama te eyosalama na epoque ya Fally Ipupa. Tomonaki Fally Ipupa conserve na ngai Gino Liaki le grand Bonza, tokosala eloko moko na retour na oyo ozala kafu wana ba surprise mon vieux ambassy bourgeois bango tout bamote na bino eh, masa na ngai walo bas ndenge ezalaka kaka tomonaki ambiance wana concert ebetamaki yo esalaki yo ndenge komonaki concert après tout de king abetaki. Kasi ntango na banda oloba ebeta banda ofinga nga ti yo basire eleka yo ozalaka nani, omimonaka yo nani. Ngai na banda oloba kaka ke non, botika na bino makeyele, concert ebeta, concert ebeta. Oyebi eloko na yo comprendre, bacongolais toza na vraiment intellectualisme eza mokie. Ntango omoni eloko eza produit par mindele, est ce ondimi ke mondele akondima mise mbongo nini ya n'importe quoi? Ah, babi président Fatshi akotaki likambo yango. Akota te ndenge nini? Parce que combattant déjà aza na pouvoir, aya basoni ti. Président Fatshi abenga, abimisi, apesa mbongo wana. Président Fatshi apesa mpo basoda wana babima, bakopesa mpe na Beni. Bakopesa wana na Beni, na Beni babare ya la wera akenda ye kuna ti omonike to barevese bango. Biso kanisa na Beni bavandaka bababa bababa, nzoka nde na Beni mpe bare yali, bamelaka mpe scone na bango ya malili. Ya kafu. Primus na bango ya malili, aneken ya pio. Oh. Bamelaka. Basala mpe fort. bafeti. Oh. Bamomi mpe bia bajipa mikuse bake balola mpe. Kokamwa. En tout cas yangiama, merci beaucoup ya Noël na ndenge olakisaka biso kaka makambo oyo tomoni, tolingaka tomonisa yango eza grave. Soki mwa na ndako moko boye moto epela, est ce que bandako nyonso efi bazala triste? Soki na mwa ndako na mwa morceau moko moto epela, donc na ngai nayebaki te ke na Beni bar eyalaka. Mais yangiama auti kuna, abeti concert ndeni. Abeti concert, bato babini, bana basi balataka bamini. Nzoka nde na Beni mouvement eyali, mbongo mpe ezocircule, bato bakendaka wenze baliaka. Ah, mama wana Beni bastope yango na baguerre esalama ebele na monde. Fally atindela bango ambulance, apesaka bango mbongo, mbula elekaka te, atindaka kisi atinda. Nayebi te so bolamu yango tozosala yango ya ndeni. Biso toza na mpona koloba malamu ya artiste. Mais côté mosusu, Manike de John, mili bozoba malamu artiste neti yo côté promotionnel, toloba mpe ndenge mabe te. Manike de John, ntango album ya Contrôle ebimi, tu as fait beaucoup de choses, osala makambo ebele, osala promotion. Il y a du gens, bato mosusu badécouvrir banzembo mosusu ezali na batibe ya Fally Ipupa mpo yo bando oyemba ngo na bémission. Est ce que retombé ya Fally Ipupa côté na yo ezalaki mpe bien? Donc omoni nga Fally, oyo bato basatandaka mpo na nga na Fally, nga asola noko direct. Nga so na problème, nasola na noko direct na sule kauka par Zuria. Nani? Zapate sule kauka par Zuria Zapatero. Ah, fiston koloke. Ya bata Ferre Pazuria, kumba Ferre. Ferre comment ne par Zuria? En tout cas bino Ferre comment na ye Ferre atiaka na bilamba, Ferre comment ne so par Zuria oyo Oh, ba Ferre. Pazuria. Ozo ba Ferre wapi? Ferre Gola kumba. Pazuria. Nga nayebi nanga te. Oh, yo yoki yango te? Sule kauka par Zuria. Ah, Ndenge eza wana, moto Pazuzu. bambi ekoma ngo to nde. Sule kauka par Zuzu, nasolaka na ye direct. Alors Ba mutu Zuzu, soki ba Zuria. oye obandi koloba na nga Fally mpo na Fally boye, Fally abengani biango, Fally asali boye, na omoni oza mayele te. Quelque part ça va pas la tête. Todéveloppe kaka na côté Ça ya va pas la promotion. tête. Osala promotion. Nga nasolaka na noko direct. Nga na otika kolobela Fally ye mo mokolo Fally aloba na nga: "Manike, tika otanga nkombo na nga." Na tiki obie chokorat lamuki na cimetière, alobi na nga so bato wana mibale balobi na nga eloko te. Alors donc bokoloba na bino nde bolingi. Mais faut à remercier yo mpe na côté wana, Manike de, donc tu fais partie de Ebon oyo kanisi nde mpe nafandaka pena na bina ya mobini ya zoba. Eh? Ngo nde nafandaka wana, nazwa ata un franc te na maboko ya Fally, ata somme moko boye te na maboko ya Fally nazwa. Biso nde tofanda na Fally, alinga nde bamakambo te. Apesi yo mbongo, banolobaloba ngo, banobetela ngo, batolo ebele ebele, akoka alinga nde bango ndenge wana te. So apesi yo, eza mpona bino mibale. Voilà. Benji. Toi na biso bato te ke non, nazwi Fally azweli nga visa te, naleki na passeport na ngai, na bi Fally moto azweli nga visa. Et puis ntango oke poto yango te, osambwisi Fally. Chroniqueuse moko asala yango te. Fally azweli ye visa ya France. Lokuta, babase. Chroniqueuse moko asala. Ah oui? Fifi Siwa ko. Aba Fally azweli ye visa France. Ah ouais, aposta yango kutu. Ah. Ti lelo akenda na ye. Akenda te. Babeza salité. Pourquoi? Wana eza ko Eza façon dénigrer. kosenga, ntango mosusu Fifi ando kosenga ne kaka bapesa ye. Botika kosenga. Botika moto asalela, asala ndenge Ken Fally amemi ye na poto. Oyo elobisi bato ba n'importe quoi. Botika ye moko asala volonté na ye. Manike de John, toujours comprendre était jusqu'à maintenant c'est qui avait amené Ken na poto. Est-ce que c'est pas Soulé? Est-ce que c'est Fally? C'est toujours dans le dérogation, il a fallu pour pas. Tout le monde a dit, bah, viser, il y a 6 mois, 6 mois, plusieurs entrées, plusieurs sorties. Ken qui a fait que 10 jours, si je ne me trompe pas, c'est 9 jours. Et puis, à qui on quitté dans la Belgique, Ken Piana, bah, bien qu'il y a cotisé, na circuit, il y a ONG Moko Kendaki. Mais ça tombe qu'il fallait qu'il l'amène. Ken Malba son billet na moko, Soulé Montazulier, visa. Ken a Soulé. Hein? Ken a Soulé. Ken a Soulé. Bon, tu appelles ça qui comme on a. Oh, Ken a Soulé, tiens. Ndoi na ye. Te, Ken a yebi Soulé te. Ken a yeba Soulé si ma Fally. Oh, Ken a yebi Soulé te. Est-ce que Ken na vie na yeba mutu kombo Soulé? Bonjour maman ndeni. Ken a yebi Soulé te. Nyonso Soulé asalela Ken eza Fally mutu exige yango. Est-ce que ça kaka Ken Fally fa Ken na est-ce que bato nyonso Fally bazwa visa Fally mutu akende na ambassade? Ata bato ba groupe na ye accompagnement. Fally mutu akende na ambassade te. Ken a yebi Soulé te. Soulé aza aza camarade, aza collaborateur ya Fally. A camarade ya Fally. Donc Soulé avant ça il likambo il faut Fally andima. Billet ya Ken Fally mutu asombaki yango. Asombaki yango kutu na internet. Date kutu apesa ye Ken esala ye soni Ken alobaki date mosusu Fally asombela ye billet na date mosusu. Toyebi ndenge elekaki. Botika ba spéculation ba biloba loba. Omoni ba biloba loba na ba voice ya nayoki ba voice ya mwana mwasi mona net. Nayebi te. Tokoma tomoni ndeko na biso Nana Boduka. Oyo alobi il a fait une message tomoni na ba voice ya Ken. Na na nani nde baoswana. Il paraît Nana Boduka fundi bino balongoli bino na F victime. Ye nde moto alongola bato. Parce que mobali naza secrétaire kuna bana moto. Et puis yes alobi soki Soulé amatisaka Ken ba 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 avion ye amataka avion pour na Fally Ipupa. Fally Ipupa moto Ye bafana. Nini? Ye bafana. Ye ketchup. Hey, basi mosusu bavanda na ndako ana mobali ne maolota mobali ya moninga. Eh. Mawa. Ye bafana. Kasi ni moto alongolaka bato. Ye nde moto abenganaka bato. Ye bafana ti. Ye nana ketchup. Tokoloba nini kasi? Eh. Omo mama ndenge wana nga akosala yango te. Namona yango ridicule. Ah, oyebi mama mosusu ntango osala yango, il faut sentir ridicule na kati na yo. Que soi-disant babala yo. Soi-disant ozalaka na mobali, no mais olotaka mobali ya moninga. Kombo na yo na monoko na yo oza na kombo mobali na yo te, kaka mobali ya moninga. Akoka mpe kolobaki mobali nde moto amemi ye. Ah, okomi. Pona nini ozobomba ba bienfait mobali na osalela yo? Po kaka mobali ya moninga. Mobali yango pa otalo te, waguna ye pe te. Wa ndoto na ye te, même ses délires les plus fous. A otala yo te. Ba mawelisa. Nga na baki abaki ba engagea ye. Nga na ozela papier na ye engagement lakisa yango. Ti lelo. Ti lelo Benji. Te problème kasi même engagement esalamaka na papier. Nga na nza intellectuel na ndimamaka nga Fally engagea nga te. Nga na ya na nga ya pamba, ya toa, ya bolea. Mais ye mutu ba engagea wapi papier na ye alakisa preuve na ba fan na biso ke non ndenge baza na bazolo ba bilobela nga Fally engagea nga tomoni cachet ya po e victime nano eza groupe d'accompagnement ba musiciens baza non engagé. Akondimisa yango ba illettré nga intellectuel te. Soki ye papa na ye afutelaki ye classe, nga pe papa na nga afutelaki nga classe. Nga ne toaka na différence yani nga nakenda poto ya papa na biso, ye ake, ye azoke poto ya osenga. Ya mawa. Oyo nga tata abeli atikali natikali nga babali na nga kenda natanga kombo Fally te bakokangisa ti banda na banda kotanga kombo Fally banda baloba yango na mois soki d'octobre ti lelo natangaka kombo Fally na emission nyonso nasalaka namonaka moto akokanga nga te nabaki naozela noko noko moto akoloba na nga nalobaki meme na fiston koloke zapatero nga bi avec tout le respect que j'ai nga kuna namonaka ka sule na koloke. Seke bino boza na sous parapluie ya sule ce jour sule olongwaka liboso nga naza na sous parapluie ya Fally mpo nga nayeba Fally na quartier latin ke naza ndeko ya Fally balokonda kuna ke nazalaka lokonda moswahili soki abi babengani ken eh, babengani mpe ken na famille bakangi ye ndoki ye moto aoloka Fally asala succès ekindoki ya ken bien Namoni makambo oyo esali soni, ebongaki na ye te. Omoni mwasi biloba loba eleka te. Mwasi mitia na place na yo. Omoni nga ba voice oyo atindelaka nga na bomba eza arme na nga. Ah, naza nango na bomba mokolo na obwaka ba voice na nga na la bouche autorisée oyo ye atindelaka mwana mwasi wana noka osentir ndeni aodenigre ye. Ah. mpo na nini afia biloba naye te so atanga classe place na afia amona ete kena oloba nayaki kaka na réserve na garda ye bande aloba trop namona ye zoba omoni biso namonaki napezaki le pour et le contre so natie voice so na la bouche autorisée orchestre afali groupe afali ezala suye omoni eloko ememi soni olie nga moto natikala na Kinshasa na swana bino bato bauti poto bobebani ememi soni na orchestre Fally eh. Sikoyo noko pena ifo atala aokumbama nde nini vent nini ezokumba ye lokola bango balobi bayebi place batya Fally. Fally aza moto ntango deya moto aobeta tolo biso toyebi place totya Fally. C'est très dangereux. Kasi bango mobali nde moto alobaka keno ayebi place atya Fally. Fally aza na mote liboso na ye. Non, Fally pena epa na ye aza laba. Non, ye alobaka ayebi place atya Fally. Fally aza na mote liboso na ye. Seke eza ya kobanga. Wana ata na nake chapa kobanga. Ah, il faut abanga, il faut abanga. Nga ko nga na koma lobango siko il faut abanga na na voice. So ameki na bwaki na la bouche autorisée na za ba voice na bino na garda yango. Ayebi place batia Fally, Fally aza na mot liboso na bango. Te alobango clair na voice epa na nga. Mobali ya moninga, mobali ya bato pe to ata aza artiste mais koloba te place yo otia ye. Ah. Eza en sens te. Eza en sens te. Koloba ata te. Nga navandi ata nde nazalaka na makangu na nga wana. Oke oloba nango oyebi place otia ye aya na kolanda yo ti na suka. Nayeba place nini otia parce que aza ya ngai. Ngai yo otia ye place nini po aza ya yo te. C'est à craindre. Et puis ofandi na yo otindi me nini nini video na la nini na les news ke ba benga ba benga na ba oh ba alo ba benga na ba mbwa. Nga pe na kamwa na ozoloba babengani na baresponsable baboti bana baobokola bana yo oloba babengani bango lokola bambwa me mokili emona mabele eyebi likolo eyebi baguerre esalama awa koka te ayebi makambo bavoice nyonso atindelanga mpo na Koffi Olomide. Naza naza nango madame. Oh. Kobangaka te nga nde eza na yo soki nasala émission yoka soma mokolo oyo eya eyawa na opanza teke na panzi mpe mboka toke mpe parke tosambi oyebi makambo otindela nga oyebi oyebi ma je m'en fous je m'en fous baba bakokangisa na ntangi koma fali bakokangisa nga ti lelo 7 mois yango natanga koma na nko na canaille nazelaka noko ye moko abenga nga aloba naza na numero na nga mpo ntango natindelaki ye message so naa na besoin eloko natindela prese naa na malade na obela prese ntango areponda nga zwa mbongo epa motu tel areponda nga na numero na nga alobaka te kende pa eh, te alobaka na nga na nini te areponda nga na numero na nga akomelaka nga kende pa sule Zwa moko pa sule. Mutu na bato na bato basaka na ata boye na place oyo bato ba 1000 personnes ata ONG yango mutu na mutu asatacha na mutu moko. Donc biso lisumu na biso kaka po tolingaka sule. Ah, Tolingaka sule parce que aza intellectuel. Si je comprends bien eza que ba guerre na bango pe eza. Guerre ya guerre guerre wana eza guerre na nga na Kente, guerre eza ya sule. Problème na biso sikoyo. Babengaka biso kuna bato ya sule. Ah. Donc bango balingi nde balakisa sule ke balingaki te. Ah, seki baza nde na problème ya sule moye baregle sule eza te baokota na nzela na bino eh, sikoyo baoregle bato ya sule balakisa sule kauka keba akoka koaffronte sule azokoka koaffronte sule te poni ya mobali sule ya mobali akoka akoka sule te ayebi de quoi sule de quoi il est capable ah. moto ya mbongo aleki yo na moto ya mbongo moto asimbaka euro keba na ye ah. sule kauka amalanda ngulu te te na oloba omoni sikoyo omoni bakoma oridiculize nde fali omoni na niveau bakoma oridiculize fali sule kauka camarade na bango te amalanda ngulu ya fali te aza camarade ya fali ki camarade na kimukala ya nde mo te tozala na quartier la te aonvuka bato mosusu aonvuka nga te mpo nga nauta quartier la te nayebi nde banda balula nde banda okende e kasi touta place moko te nayebi na quartier ata azalaka nani te nayebi mosani banda bomwana na ye ah, otuni eh? eh, papa obangisa nga te obangisa nga te obangisa nga te lokola yo oyebi place otya fali nga mpe nayebi place natya sule bamakambo oyo aza nayebi eloko abanda kosala te nayebi te nga nayebi fali camarade na ye eza bobo kakese bobo bobo nyonso bokoya na chiba hmm. bachiba nde bamasa fali bakoli na fali babobo kakese bobo azowuta mbinza azoya pafa banda kibinda nkoi ye azalaka na quartier latin Patrick Ngubi Mangasa akokende epai ya, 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 ya mopao na ntongo ntongo me na midi otindeli nga voice na finga ye ah, lelo oyo olobi keno babenganaki bango mm. ozomona mm. toza te bambwa moko oyo botie babengani bango fale atini fale abengani biso est ce ntango biso tosala baguerre na biso totanga nkombo ya kingani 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 ke moto asala bango baplaisir so bafingi bango ye ah, mawa nakotela mpo tozalaka ekolo moko ah. na mosaka ta boye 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 nakotela yo bafingaka yo na bachroniqueuse okoka ata orépondre te ah. mais otrika ngai obenga bagloria babundisa na kati ya restaurant na lokola mpe nazalaka elombe sese nasasa bango kaka na kati kuna osala oh, tricage ya bon c'est ye moto abengaka bango baya wana oui mais ye ka moto abengaka yo oui sikoyo deja osalanga eloko ya ndenge wana deja nakanga yo deja kati emoni nga nga naa nanga ndona nyonso osala omoi place bokendaka kuna place bokendaka kokanga bato place boyeba place botya bato nga azalaka te nga azala place mutu aza ko euh, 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 mutu aza ko évoluer azokende liboso nga alinga mutu alinga nga sincèrement soki oza na guerre na sule s'adresse na sule kobanga ye te problème na bino ezali sule alekela bino okakola sule na nini mobali ya pembe mm. ana mwa eloko mm. mwa mokanda mpe ape na mwa mokanda ken abaga eh! ah non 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 tel eh! yaya amona mpe tukusa ba héros ah yaya tala todiembela na mopepa fali nde todiembela nga fali ata apesi nga poto fali apesa nga succès makasi la preuve en est que même yo okendaki akor arena batunaki yo manike atikali nde ye ah moto yango batunaki ezalaki nde ye bango nyonso motu te oyo barataki ye batuna ye manike atikala ye nde ye manike atikali nde ye batuna ye bango nyonso manike atikali nde ye ngai nayebaki na ngai ndenge wana na na ntina yo moto obenganaka bato pembeni na fali omoni obengani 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 obengana mbala oyo okobengana bato bingana ken te biso tozela kaka fali aloba na biso fali mpenza atinda mpenza na nini aloba na biso ke non bolobaka su nkombo na nga te tokendeli yango na parquet na babenchi na bakamera tokende nango kaka tosisa likambo yango tosisi likambo yango na kimia eh. mais kaka na bato na fa toa nakotanga nkombo afali na nko natikalaki na nga mpe voyage natangaka kaka bapia na bango mpe eloko te natangaka kaka ebongo sikoyo so na continue otanga esala nango mpe eloko te mpo na si na mesana merci manike de john euh, wana ezali kote ya fali mpo mpo tosisa likambo oyo ezobundisa bato trop ezosala tellement mpasi manike de john lelo toza na affaire ya poison nayebi te est ce que yo mpo mibatelaka mpe wana eza babezi yaya kolanda te batika kobebisa mboka na makambo ya pamba bapoison bazotiela bango wapi bazolinga yo oza na poison na nzoto ozokende match ya renaissance na vita imana okende soki dade soki ada soki ada balakisaki na match ya nini Bazolinga badestabilize. Tala, omoni problème eza na Congo, eh? Ba eza na Congo, mutu aza na problème na mutu, mais azolinga kote na cc. Tala, bona badayaki na bona problème na Bobo. Bobo nayebisi yo deja, balinga babwakela yo bere wana. Ah, ba, ah, si baluka mécanisme. Eh, baluka nini badestabilize Bobo. Bauta pa Bobo. Wana bana Bobo. Baza na ba rancune. Alors ko déstabiliser mutu que non atieli biso biloko po aboma biso, c'est trop fort. Mais nga kutu bana wana yebi bango kaka nde bazo. Nga yebi nanga bango te. Nga yebi nanga bango te. Nga yebi kaka Bobo. Nga yebi nanga bango te. Donc boyebani na bino pe te. So batalaka bino, batalaka bino, bozokende batile. Donc bino bozomona mpe mboko eza facile koboma. Donc mboko bakomi nango boma boma kaka bato. Mpo nini bozokotisa bato mosusu ba méfiance to oke na ndako moto moto akomo se méfier na yo. Bango batielaka bato ba poison. Bango batielaka bato ba poison. Mpo na nini bosala makambo ya ndenge wana? Pourquoi beza mabe ndenge wana? Apo oke na match oke oganga wa yo na poison na nzoto. Poison ekotaka na pancréas, ekotaka na foie, ekotaka na cœur. Boniko, c'est tout. Alali mbamo. Olali. Nde balalisa carré. Asaki makelele awa, Akomi chanteuse. Akomi chanteuse, alati bilamba mutakala, babini, afingi, nga kutu, Akangama na ndako. Akangama na ndako. Atali. Akangama na ndako. Sikoyo. Akangama na pane. Soki oyo babe babenga ye nani? Autorité morale. Akangama na ndako. Ebongo autorité, autorité morale. Autorité morale. Oye, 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 oye. Akangama na ndako. Na yeka na ndako. Ti babelele wana. Mama Tondolo yaka. Nabi ya de. Ya pia mi faso batondolo. Tozo batondolo biloko ya biso mboka. Akangama na bali on zemi manike de John. De wa Apollo basunde vieux news abaka na na zemi. Kasi vieux news tanga misa mambo ya zemi. Ka vieux news muta yango moni tanga bimi pe akenda kokangama na vieux po vieux news. Ya tsala awa. Ya tsala awa. Ya tsala awa. Bato bamona batondo na bamanga sende nde toliaka. Toliaka na biso batondo na biso. Ah, oh coronavirus. Coronavirus konde na olia on sukola yango te. Eh? Tiela batondo la bien. Ya 500 faut tiela litonge oyo. Pona mona oka likala konke. Oyo ya pete, ya rouge na kati. Bana poto bomoni litonge na tondolo. Ai ai bolela ai eloko sama gu. Karine tali tonge na tondolo. Akangama na ndako. Akangama na ndako. Autorité morale oye. Autorité morale oye oye. Akangama na ndako. Ebo ya oloba na ntango. Eh ngambi na sala batiki ngambi batiki na bango nga na New Arena. Mais bakomi kuna batuna mani katikali ndenge nini? Akangami na ndako. Ya akangama na ndako. Ah kasi. Ya na oloba ta akangama na ndako Benji. Bino bosakana mama miziki eh. Eh ya botika ba jeu. Nga na za wana. Benji na za wana, toza wana concert ya le 18 soki ba confirmer yango na nini? Ba confirmer te jusqu'à maintenant. Eh pour la suite leader aza na aza na poto ti. Oya le 4 pour na coronavirus tokokumisa leader na biso aigle comme il se doit. Bokanisa te oye oluki guerre olobi te kuna moto epeli oluki guerre naza wana pona Fally. Parce que côté BCG olobi ke ya nga défier nde JB Mpiana pa loba makambo ya martyr, martyr elongwa te. Est-ce qu'il y a kotondisa martyr? Ah. Yo mona guerre mondiale euti oleka na Paris te. Soki ozo sous-estimer bino donc tina ba sous-estimer kaka Fally. Bandima te ke akobeta. Est-ce que martyr omoni martyr wana? Soki ba confirmer yango. Moko Fally obeta. Yaka na Kasavubu, yaka na Bandal, yaka na Ngingi. Oyiba biloko obima moto obeta ozala te. Oyiba biloko obima moto obeta po ba jeune nyonso baza na martyr. Ba jeune tout baza. Tout bakota aigle. Aigle tanga okita bamona pe aigle ndenge okita. Okita sous aigle kuna. Okita sous aigle kuna. Mais oza défi. Yo yebi ke eza défi. Eza défi te mikolo Fally akangi sise lokola bale. Omoni akangi sise lokola bale. Akangi sise lokola nini? Lokola bale. Biso sikoyo tokima ne mbangu pembeni. Soki oye totindiki yo. Ya okeka na bale soki aye totindiki yo, soki akomi na New Arena bwa wo akangi yo lokola bale, soki kime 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 yo pusani ke na tindiki yo, soki pusani mani ke atindiki yo, soki tokomi kaka na martyr wo siko bato ya boye mpenza olingi olongola bango pembeni na Fally. Fally moto alingaka nde bato na ye, donc bozolinga boforce eloko alingi te, esimba te. Sule kauka pazuzu. Fiston Koloke Zapatero Kokodila so opera, botika songisongi place communauté eyalaka, songisongi eyalaka te. Botika songisongi, kisongisongi na bino botiango na baloyo ko bocombattre ndona, bokombata na bino bato pembeni na Fally mbalo, bocombattre ndona. Tozawa, tozawa ovanda pene olobi na kombata bato na vie na nga, lokola nga vie na nga nalingaka kaka kodéstabiliser bana ya baninga. Mais mwana mwasi wana nde moto alongola biso pembeni na Fally. Lokola bino bino bit na bino eza bodéstabiliser nde Fally, mpo bosalaka eloko te. Osala nini? Nga omwana obeta tolo na bunda ya baguerre, nga na général, yo osalaka nini? Ka songisongi oza na ka prese. Manike alobaki boye, kofunda kaka Manike. Merci à vous, tokomi na biso na suka. Manike de John azalaki invité na nga lelo. J'espère que na bandako balinga omoni boye baosepela na bapalin, esala bino bien. Nayebi ke coronavirus ezokanga biso, tokobwaka na biso bato te, parce que toboyebisa biso ke bakangi wester, wester eleka te. Toboyi na biso makambo wana. Mbote na baetu balingaka biso. Mbote yango eza ata ya mwa ndenge boye, mpo maboko ya boye eza bien te. Maneke de John. Goroti Luvuezo, yanga ya motema. Yozopesaka me bakangi ba western. Bakangi ba western. Goroti Luvuezo mama ngai azwa ata mbongo, Goroti azwa ata mbongo sans western. Abengi kaka na Kinshasa na kila nsui. Ebe ya libota Hero Gal Bumbu Selembao, mutualité Hero Gal ya Bumbu Selembao, ye moko président Jacques aza wana, motikili kondi na Bruxelles, Mireille Okito, mama présidente, bambote na yo yango oyo. En tout cas, merci vraiment Benji. Oboka bato seke baosolola bien. Omoni, eza na bato mosusu bose familiariser neti obwaki oyo obi te, ye obwaka ye na bolamu na ye. Ya Willy Musheni, code mondial. Ya Willy. Code mondial ya Willy Musheni. Ozomona sous le kauka. Par Zuzu. Tembe nde esila sous le kauka. Manike de John Kisinzora azokende Turquie. Obeteli maboko te? Te, nasepeli. Ye alobaki soki anaki bakati loboko, yo bosepela. Te, nasepeli. Omoni Njora aani na mwa moyen na ye, akovoyage, mais Njora alingaka avoyage na orchestre. Nalobaki yango même na émission na ngai Mike Lokamba. Nasepeli vraiment, nasepeli makasi, nasepeli mpenza makasi nde Njora mpenza. Donc je suis de cœur avec toi, un leader, je suis de cœur avec toi. Bon voyage, Bon voyage, vraiment, je suis de cœur avec toi. Merci. Agence Iod Service chez Audrey, bokende wana botika balar. Iod Service chez Audrey, bokende wana botika balar. Balar eya mpe na Kini na facilité. Ata bakangi coronavirus, soki eza na agence Iod Service wana pa Audrey, ser na biso Audrey wana, ekosala tellement bien. Lar ekóma na très facilité. Merci à vous, merci à tout le monde balingaka biso de près, de loin. Nalela bino tellement fort. Biso mpe topesi chance na Kisinzora. Vraiment. Et puis ezaka ye moko te, tomoni mpe so na Pacho RFI pa tokende. Pacho oya. Ah, ah. Nango nga Pacho wata. Wataka mtono. Wata bavisa yango bacompliqué oyo te. So eza visa moko eza okei, faut bato bazonga. Pacho oya te, akokati ebale. Oui, toyo bavérité. Pacho oya te, akokati ebale. Aoya te, akokati ebale. Nana niso akokende nana lisusu te. Kapasha ozonga, Kapasha ozonga, Kapasha ozonga, Kapasha ozonga, Njora ozonga. Pacho Revi, pardon. Wata oyebi ke Pacho akati ebale na biro na yo moko, ozomema wana akima na Ngola ebon Turquie. Ah, nani merci à vous. Tokomi na biso soki ya biso ozalaki tellement bien so mpo na ngai, mais totiki yango te, mais se mpo na temps napeki bokele tozalaka na ye. Merci à Miss Nzao de gars matériel, mon vieux. Vie azalaka bien na bapeti na ye loka bamisi Nzao. Nanga Mokuna, napesi yo mbote. Antoine Mokuna, napesi yo mbote de loin. Nde mo boyebi ndenge wana baoncle na ngai wana kote famille bango mpena batikaka te na ndenge bien. Merci beaucoup na bato to balingaka ngai. Numéro na ngai ezalaka pembeni wana. Merci à Moura de la presse et chroniqueur véhicule. Moura de la presse, yanga ya yebe na pali. Boye boye. Merci à vous. Peggy Bogel bye. À la prochaine. Ciao. Michael Okamba, eh, Okamba, eh. Michael Okamba, eh, Okamba, eh. Michael Okamba. Omoni sikoyo, l'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.